Matondomi gibama batata bandeko balandi ya Congo bololo talabiso wana toyeli susu atuka na après-midi ya lelo. Lelo ya solo penezali mokolo mwa misato ya mposo, mokolo mwa motoba ya sanza misato mwa ya koto mibale na zomi na libwa, toko mibongo na ngonga ya zomi na motoba na miniti tuku misato na mitano, engi kolobaite ngonga ya mine na miniti tuku misato na mitano ya sima anzanga. Bama batata bande ko bana lisanga atimati, en tout cas la série continue, en tout cas ya Congo bololo et pa wapito ke lisusu ko matana ngomba kaila. Bama batata bande ko po te toko ka solo pena to ko pesa bino mai oyo to lengeli pona bino bama batata bande ko. Alors na yango bama batata bande ko tozali o solo pena, en tout cas kaka na Congo deto moko oyo to kenda ki na archive les grands maîtres du monde en semi pona ko consulter en tout cas ba archive na ye ko tala maye oyé asira ki koloba kalakala. Est-ce que yango teza ko se reproduire na mokolo malelo ba mama batata bande ko bana lisanga atimati. Et pas rapide le grand maître fou momanda semi en tout cas akenda ki koloba ete toza na opposition tema ba mama batata bande ko pona ko défendre ekolo na biso ba mama batata bande ko. Donc opposition eza na kati ya Congo ezali tout simplement opposition o ezali au service non pas ya bapaya. Le grand maître Fumanda Sembo ko ta na Congo dieto 2810 et pas rapide en tout cas ya loba ki ete une opposition au service de l'étranger. Opposition oyo ezali tout simplement ko sala mosala ya bapaya ba mama batata bande ko bana lisanga atimasi to ko tanga ya. Alors, si quoi est-ce que tout à l'heure, ma maman tata bandeko? Effectivement, le grand maître Fumanda Sembo a complètement la raison, tala maï mazali kou le kalakati amboka ma tata bandeko. Bandeko na biso na kati amboka, bazo kou sala, c'est comme si ke mboka na biso ezali okipe te na ba minorité ya coalition touti oyo ba yeko sala na kati amboka na biso.
baza kukanga miso, bango tata. Bapaya wana bakoye kubenga bango bandeko. Tanto koyoka ba journaliste bakpanzi sango baza kubenga ndeko Kabila. Et pourtant, tout le monde sait très bien que politique en Amérique du Kabila, c'était un étranger na kati ya mboka na biso. Moto nyoso tout Mindele l'Occident sait très bien que Hippolyte Kanambe n'est pas un Congolais. C'est un tout Rwandais. Le monde entier le sait très bien, maman Watata Mandou. Et c'est la même bisimbi à mon pepe, bisimbi à ma bile, ya moto, ya banzeti. Et c'est la bisimbi ya banyama. Et c'est la bisimbi ya bato, ba yebi, ba mouyon sote. Hippolyte Kanambe, c'est un étranger, n'est pas le fils de la République démocratique du Congo. Mais tala bino moko ndenge boza ko vénérer. Tala ndenge bo komisi e roi na kati na mboka na bino mama tata mano. C'est vraiment la honte. Alors, et lo koni nezo sala bino ke boko ka solo pe na tuka ko silikate pona ete boko a koti ndika e libana. Tala ndenge komisi solo pe na ko manipuler tout le monde na mbongo o ya ramasser na kati ya mboka na biso mama tata bando. C'est une honte. Et le monde entier se moque de nous. Le monde entier nous ne sommes pas capables, n'est-ce pas, Yako, de diriger Mboka wana la République démocratique du Congo. Alors, c'est que Tarabino Mokoba Mata, Tabandeko Bolibiko, ça en opposition. Et voilà une opposition qui n'arrive même pas à dénoncer cette occupation. Qui n'arrive pas à attaquer, n'est-ce pas, cet étranger. Tara Yena Bandeko Naye, Joué Kanambe, hein, Jeannette Kanambe, ba komi ba millionnaire, ba milliardaire, na kati ya Mboko Ezaya Bangote. Mais il se moque de nous, maman, va t'attendre comme on a essayé de mentir. Hein? Bon, t'as l'angle à corrompre, oh yo, moto, yo, musicien, oh yo, à Balazaki, chauffeur, naïe, na katia, Tanzanie, na combat des fois. Aïe, à koyo, kowangana, ke non, à Zaki, chauffeur, naïe, te. Bapé, si, mbongo, po, aïe, à kowangana, maman, va t'attendre. Mais toko souka wapi na rase bantu, na niveau, oh ya, komi, pena, na bolore, bo, maman, va t'attendre comme on a essayé de mentir. Et ça grave. Et ça très grave, maman, tata bandeko. Alors, la chose la plus sérieuse, c'est-à-dire qu'on a déterminé, il y a qu'on combattre Batouana, maman, tata bandeko. Et c'est ce que tu as dit, tu as dit, Batouana, Bazaba Paya, et que c'est ce que tu as dit, Bango, par un soulèvement populaire. Comme disaient les grands maîtres fondamentaux d'enseignement. Mais tellement que l'opposition, tu as dit, on a dit, on a dit, à qui, Naba Paya? Alors, bango baza ko zera kaka mot d'ordre oyo bapaya baza ko pesa bango, nde bango siko baza ko loba na population. Mais bako yo ko bimisa ba initiative ya bango moko te ke non, ekoute mboka eza ko appartenir na biso, alors siko esenge to combattre bapaya oyo bako obima na mboka na biso, po biso moko toko wako kamba mboka. Bomoni bino moko, ave oyo nani oyo, Chirumbo, alias Félix, aouti ko sa, ke non, azana bako secret. Mais la République démocratique du Congo n'est pas un domaine privé, n'est-ce pas? Il y a Tshilombo alias Félix, il y a quelqu'un qui a signé un accord secret, na bapaya, ou il y a quelqu'un qui a signé un accord. Mais ça a déjà un crime. Asali avait wana pona nil, ba mwa tata mando. Asali avait po été to kenda ko bimisaye na akwarumu ou ba kotisye, parce qu'il y a un mona moto. Alors, bato, ba membre de l'IDPS, baza ko mona yango te bango bazo mona de bokonzi ndeko na bango za ko crier au secours bango baza ko mona yango te mona tata bandeko. Alors et singeli suko biso nyonso to ko akosa l'effort soki ye pe alingi ko bimate to bimisana ye na bapaya oyo baye ko bebisa mboka na biso. Voilà la seule solution to ko sala na kati ya mboka wana mama tata bandeko bana li sangatement. Voilà. Nga na kotanga bino tout simplement Congo dieto o les grands maîtres fondamentaux c'est Masila Kikokoma. Bon monaké, nous avons qu'un seul grand visionnaire na kati ya mboka na ce mouvement d'ancien. Et nous avons qu'un seul parti politique oyo ezali parti politique de combat. Et senga bande kona biso ba ko koyeba très bien que nous avons qu'un seul parti politique o ezali ko bundela mabele na kati ya mboka na c'est Bundu dia Mayala. Et nous avons qu'une seule religion na kati ya mboka na biso ou eza ko zongisa biso na bonzambe na biso ou eza ko pesa biso lukumu ou eza ko pesa biso personnalité ba mama tata ba c'est Bundu dia Mayala. Alors siko yo soki biso vraiment la race partout to milingi pe to lingi mboka na biso et sengeli siko to koka ko tombola mangombo mibale na côté politique to tomboli Bundu dia Mayala
na côté bonzambe to tomboli bundu di akongo soki vraiment to lingi mabe na biso soki penda to milingi soki penda to lingi ete bato na mokili ba kwa koto sa biso ba respecter biso voilà ba mama tata bande ko bana lisanga atimati mais ba on yo surtout bazana kati ya bundu ya mayala et sengere ba kwa boye ba ete bundu ya mayala ezali wana te pona ko ya kuluka ba poste ezali wana te pona kozala opportuniste hein pour kozwa ozwa mbongo hein te bundu ya mayala c'est une organisation politique de combat pona ko réhabiliter n'est-ce pas moto moindo na kati na mboka nayi ezali un parti politique de combat pona ko défendre mabele na biso ezali un parti politique de combat pona ko récupérer bosomi la souveraineté na biso ezali un parti politique de combat pona ko tombola solo penda ba nation naturelle na biso c'est un parti politique de combat ba ma batata bandeko alors donc moto ayon soto ayebike aza fier na loposo na ye moto moindo aza fier pour récupérer bosomi na ye et sengela kota na kati na bundu ya mayala voilà ba ma batata bandeko bana lisangati manti conseil na ko pesa bini mais moto yon soto ya moto moindo o azali na bongo o azana bososoli et sika na ye oyo pona ete akwa kozwa bosomi na ye na niveau spirituel et ezali na sika moko kaka bundu ya Congo et sika moso ezate ba matata ba ndeko car bundu ya Congo nous enseigne ndenge ba ancêtre na biso ba longwa ki solo pena en tout cas na équipe ata ndenge to koma ki solo pena na kati na Afrique centrale pamba te kuna nde ba pesa ki biso ba promesse ete tokozala motema ya kachopa pe ya mokili mobimba ma tata bandeko. Alors, c'est le seul instrument où nous avons valorisé nos ancêtres. Mais tandis que ce qu'on va dire dans le christianisme, eh bien, ma tata bandeko, kuna nous avons valorisé les ancêtres des autres. Ba ancêtres, wana yo zako kumisa, ba Abraham, ba Jacob, ba Isaac, tout ça, ce sont les ancêtres des autres. Kuna bazako vénéré ba prophète ya bato mususu. Car Jésus lui-même avait dit ceci: je n'ai été envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël et qu'il n'est pas bon de prendre le repas précieux des enfants donné aux chiens. Pour nanini, parce que la femme noire est cananienne a kenai ko senga Jésus l'isungi pour être akwa kobiki saye kasi ya lobite ya ya ki sema kaka na pato ibungi na kati na mboka na Israël. Alors, chiko yo mona mboka yoko landa sikoli ngomba wana na tinani. Yoko vanda kuna na kati ponani. Kuna peze pana yote. Bakoko yonso tu baza ko venere kuna na kati na Biblia wana. Ezali bakoko ya bapaya. Eza bakoko na yote. Siko yoti na nini ya ko venere bakoko ya bapaya. Siko yoko zwa lukumu nini. Litomba nini ko zwa kuna na kati. Yonde ko zali ko landa biso. Alors donc, esengeli to yeba ko kumisa bakoko ya biso. Pamba te bakoko bakufate ndenge balobi na Biblia. Bakoko na biso bazali vivant. Alors donc, bazako yo ka biso, esengeto venere bango to tombola bango wa mawa tata bandeko. Na kati ya mukanda wana boza ko landa. O ba pasteur charlatan, bazako koko sabino na yango. Balobi anke, so ki mopaya ye na kati ya mboka na bino. Aeko te ya bino bonzambe, oyo bakoko na bino bayeba kite. Boko kako yo ka ye te, bota la emiso te, so ki ko bambaye mabanga, bambaye, so ki ko bumaye bobumaye. Pamate pona ni kubumaye paske aye kubungisa yo na nzela ya bakoko na yo. Voilà ba mama tata bandeko bana lisanga atimati. Alors pona nini bandeko na biso oyo bakoti na isika wana paske bazali bajan ya neocolonialiste. Pona nini porte bakwa kola isa biso pongi. Kwa mwa ba mama tata bandeko. Ezane loko moko te oyo l'Occident a soutenu kanakati ya mboka na biso na kachopa lokola religion chrétienne lokola bible pour bayebi ke avec cet instrument et ko permettre te biso bayindo to la pongi to la mukate oh le monde attend de nous mokileza ko zela la race bantu pour ekoka ko telema pour te esala makamu isi ba mawa tata bande mais tant biso bino boza ko landa
mukanda wana boza kolanda ba pasteur charlatan wana alors bozo la la corde davantage pongi ya ba bébé moyen bosa la makamu si na mukilizalité alors ba mama batata bandeko mukanda ya biblia ezalaki mukanda oyo ba defisa ki biso kasi biso to si tozo ya biso esenge to kwa kolanda yango mukanda ya biso mosanto makongo et sengeto landa parce que kunande baza ko tombola biso kunande baza ko yebisa biso histoire na biso kunande baza ko tombola bakoko na biso ya ma tata bande. Alors le grand maître fou manda semi c'est lui qui le seul ou ezali mutinda mi abakulu pona ete akoka ko réhabiliter bonzame na biso ba ma tata bande ko moto moinda longwa na bobungi ko ya kota ma tata bande. Alors exhorte bande ko na biso baza na kati na bundu ya Congo on va comprendre déjà ces messages. Alors donc, il y a quoi tellement d'abopikiriki, sans crainte, il y a quoi annoncer cette bonne nouvelle à toute la race bantou au Bazakola la pongi bama tata bandeko. Et j'exhorte n'est-ce pas tous les cadres de Bundu ya Mayala, oyo bazana katia Bundu ya Mayala, et singeli ete ba mema komba oyo ya ko installer Bundu ya Mayala partout na katia ba province ya République démocratique du Congo, de façon que Bahimboka, la race bantou ba mabotanyon surtout, ou ezan na kata ya République démocratique du Congo, bako kasor penda, ko ye ba valer ama bena bango, po ete bako wako bundira ango, po na ete, bako ya bako wako sankapare na ango te, bama batata bande. Voilà, wane zake mwa introduction na kwa yiko pesa bino, alo toke na rombangu, na kwa wako tange la bino soro penda tuka, Congo dieto ko le grand mete fou manda sema, sila ki kokoma, ou alo baki ete, toza na opposition te, opposition toza na mwana kata ya mboka, ezali voué au service ya bapaya. Tolanda na boke binyo so ma batata bandeko. Kasi liboso ke toko wako, kenda kuna na Congo dietu oyu, esengene noto sambila. Po balubina biso ete, ko yemba, ilingi kolo bako sambila mbala misato. Tika nano biso yonso tu, lisanga moko, to sambila. Bama batata bandeko bana lisanga atimati. Bona nana lo yembo na boke binyoso, boyo kandenge maloba mazana kati, ezana kikongo, bandeko na biso baloba ka kikongo, bako kasoro pena, ko limbo na bandeko, po bako wako yemba ete nzembo ba yemba ango binzembi yembe la te. Ezali soro pena na banoti na ango, ezali soro pena na maloba na ango, e senge ko yoka maloba, ko ezana kati na lo yembo. To yoka na boke binyoso. Para, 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 para
koma tatu mieto Neti tata mana Fasa kandali ya kongo Oh wangabila wangabila ngene pungu Sabake fa kumba kuru ya kongo Urumura kitebo kina zoma tatu mieto Neti tata mana Fasa kandali ya kongo Matondo mingi. Matondo mingi antuka na balanga nzembo. Matondo mingi soropena antuka na lo yembo. Kitoko, bama batata bandeko bana lisanga timanti. Alors, sans plus tarder, toke na lombango, toko soropena kotala in opposition au service de l'étranger. Toza na opposition. Opposition toza na ango, ezali tout simplement opposition ou ezali aki au service ya bapaya. Baza ko bundela po na bisote, baza ko bundela nde po na bapaya, bama batata bandeko. Théâtre de chez nous, basa ko sale panabiso. Le grand maître fondateur c'est Malubibu. L'Occident a décidé la recolonisation, cette fois-ci criminelle, de l'Afrique en 1960 lors des indépendances de l'Afrique. Le grand maître fondateur c'est Malubibu, mindele bazui mokano. Bazwa ki mokano ya ko ya lisusu ko koza biso pona mbala mi bale. Alors kokonza ya mbaloyo ezali kokonza moko ya mabe ya likama pamwa batata bandeko kokonza ya Afrique ya mbaloyo ezali très criminel parce que na mubuko to moko na kama li bwana tuku motoba tango ya bama panda oyo tozwaki na kati na mboka kasi mindele oyo bayaki kokonza biso basilaki kozwa mokano ya koya kokonza biso lisusu mbala mibale, me yambalo ezali ya likama. Pour cela, on va procéder par plusieurs étapes. Primo, livrer à l'Afrique la guerre bactériologique où on envoie à l'Afrique le sida, le virus d'Ebola, le faux vaccin, les médicaments périmés, les aliments avarés, les moustiquaires imprégnés de poison. Alors, deuxième colonisation, wana, est trop criminelle. Yango wana, donc, et singeli ba kwa ko procéder na ba étape ebele, na ba nzela ebele. Yali boso. En tout cas, et singeli ko bundisa kachopa, na bitumba ou etali soropena bokono. Na kotinda ka soropena na kati na kachopa, malaria sida, kotindaka malaria ebola, kotindaka ba vaccin ya lokuta ya mabe, kotindaka ba medikama oyo ese beba, alors kotindaka ba biloko akolia ya mabe, alors kopesaka bango ba moustikere, oyo ezali na poison na kati. De grand maître Fumanda se mi denonce depuis 2016, aza ko denonce li kamboyo. Le grand maître Fumandase Mapusana Lobi, soutenir une fausse opposition vouée au service de l'étranger, soutenir et répandre les églises de réveil chargées d'abrutir les négro-africains
écarter les Bakongo au pouvoir en Angola, en RDC, au Congo Brazzaville, de peur que la bonne gestion des Bakongo ne fasse décoller l'Afrique. Le grand maître Fumbonasem depuis 2016 a commis mon canaouyo, a commis son opéra Congo Dietoyo, et pas wa pas à quoi alerter Baimboka, la race bantou. Alors, oui, était, Baminele, Bazali, qu'on soutenir l'opposition, il y a l'Okuta, Oyo, ils allaient sur l'opéra à qui n'a service Nabango. Bazako soutenir, il peut répondre, Bamangomba, Oyo, tu bengi sur l'opéra, Babinzabizabi, il y a un groupe de réveil. Moussala ba groupe de réveil wana abinza miza bwana ezali pona kwa abrutir bande kona biso ba maba tata bande ko bana kachopa effectivement ba mangomba yo eza kwa abrutir bande kona biso bokenda ko tala bande kona biso ndenga baza kwa abrutir bango na ba biza mizambe yo na ba faux pasteur charlatan oyo ba maba tata bande nana ndake ndeko moko atindelingai moi atike moko awa et pas wapi un pasteur charlatan Aza ko yebi sana bandimi na bango ete. Bakoka ko sise ye. Hein? Donc, ki mobali na ye, pambate, maya ki mobali na ye, ezali sorope na tuka na nguye ya molimu monsanto ya Yesu Kristo. Tala makambo ya ndengo wana ba mawa tata bandeko. Ano bango bandeko na biso ya basi, Baza ko kenda ko sala makambo wana. Bandimi baza ko kenda ko sala makambo wana. Me botala bino moko na niveau oyo ba charlatan wana ba brutir bande ko na biso ya basi. Botala bino niveau wana. To mona ki na Afrique d'ici. Ndenge ba pasteur charlatan wana baza ko kenda ko yebisa na bandimi na bango bali ya matiti lokola bangombe. Pe baza ko kenda baza ko li ya matiti. Baza kotambo lokola bangombe, baza koli ya matiti. Ande kona ngaye. Tala mudere wana oyo, ba pasteur charlatan, ba brutir bande kona biso wa matata. Est-ce que vraiment, biso bato tozui conscience, toza na bon sens, toko yiko ndima li sousou vraiment, bato wana ba zape na kate na mboka na biso. Tala na nivou wana ba brutir bande kona biso wa matata. Tala ndenga ba brutir bango, baza ko, Zwe la bango mwa bolmea na bango oyo baza ko mwa na pasi. Pote, batira ka bango ba maboza, bango ba vimisa ka mabumu, batambora ka na ba mituka, bango ba kufa ka ba pauvre. Vous trouvez ça normal. Et ces gens-là, tout mwa na ka bango ba tambora ka na kati ya bambo ka na biso, sans koza la inquiété. Tala ba mukuna. Ba mwa tata bandoko. Mais non, il est temps que nous puissions combattre ces gens-là. Parce que essayer de libérer bande qu'on a besoin de ma boîte qu'on a bango. Toni qui commence la bande qu'on a besoin à passer, bah brutir bango d'engouanate. Bah quoi si zizani na kati la mama bara yabato. Bah ma tata bande ko. Pona été, bah ça la bah famille na bango de. Mais ça crime. Essayer de mettre fin à biloko na mama tata bande. Donc voilà mon sala oyo. Ba néocolonialiste ba yi, pour na ko recoloniser biso, ko tinda ba pasteur charlatan wana, pour aider ba détruire notre société. Et nous qui avons n'ose pas le bon sens, et sengeli to kwa kotelema, pour na aider to défendre bande ko na biso baza ko brutir, kwa brutir bango. Non assistance de la personne en danger, ba ma tata bande. Ko tikande ngwana ni ko loba, la non assistance de la personne en danger. Donc voilà ba mama ba tata bandeko. Et musa na bango ezalini babi non, bango batala ka ba mabota ezana kati ya mboka. Babi, mabota nyoso kona ba tribi wana, ba nation atire ezana kati ya mboka, mboka wana. Di boto to bengi ba Congo bazana vision ya kobongisa. Alors, esengeli kolongola bango na bokonzi, na pouvoir na politique de façon que bango Bako wako pesa mwi ndate na le reste ya ba mabota mabiso wa mawa tatabandeko bana le salati mato. Paske sengele buko wako ye ba mawa tatabandeko. Na mwukili mwamputu, bato ba pesa
ba mindele bwanya pe mayele ya kuyeba kutambusa bamboka na bango ezali ba Yuda. Omoni ekonomi kuyeba kutambusa ekonomi etc. ezali ba Yuda. Yango na nakati ya libota ya race na race ezalaka na libota moko oyo ezalaka na vision pona ete ekoka solo pena kosunga babota mosusu po ekwa kotelema. Alors bango ba monaka yango ba mona ba bato ikuna ba kuiko sunga ba ndeko na bango po ete bakwa kotelema. Alors il faut qu'écarte bango na politique yango na bitumba yango na mama ba tata bandeko. Alors les grands maîtres font moins malobi. Évitez au Bas-Congo de créer un État à eux, car cet État risque de marcher et de réveiller les Bangala, les Batetela, les Baluba, les autres Bantous, etc. Soutenir l'opposition des mascarades qui décourage plutôt tout nationaliste africain sérieux qui voit juste et veut pousser l'Afrique dans les bons chemins. Osama, Babi, non, écoutez. Et sengeli ko écarté ko éviter que ba Congo pa ko kako sala état na bango éviter que ba Congo central ekoma un état ekoma un état na bango parce que so ke comme état e ko risquer ko kako tambola malamu e ko kako lamusa bangala e ko kako lamusa batetela e ko kako lamusa baluba e ko kako lamusa ba mabota nyoso tu ya race bantu. Et sengeli ko soutenir opposition ya lokuta opposition ya lokuta oye pa wapi et ko décourager ba nationaliste nyoso tout africain na kati ya mboka ya solo solo oyo baza ko mona vraiment musika oyo baza ko pousser solo pe na tout cas bana na kachopa na nzela ya malamu yango no moni ko mona ba ko soutenir. Bota rabino moko. Et c'est vrai ce que dit le grand maître Manasse. Bota rabino moko opposition est en la carte à Congo. Tange nangai opposant moko aza ko tanga kombo ya le grand maître Fumo Manasse. Et pourtant, bango surtout bazaki na carte opposition. Botange nangai opposant moko lelo oyo azo tanga kombo ya Fumo Manasse. Parce que zali mot d'ordre ba pesi bango. Parce que bazali opposition ya mascarade, ya lokuta. Une opposition médiocre, maman, batata, bandeau. Pour moi. Alors, le grand maître Fumo Manasse m'a continué à lobby. Soutenir tout opposant qui distrait le peuple négro-africain et qui fait perdre le temps à l'Afrique et aux chercheurs sérieux qui veulent réveiller les négro-africains que l'église de réveil a endormi. Le grand maître Fumo Manasse m'a lobby. Mosa na bango ezali nini l'Occident, c'est-à-dire balobi na fausse opposition wana pour être bango kuna ba soutenir donc tout opposant oyo ako distraire bana somi ya mboka ya Congo o ako distraire bana ya Kachopa oyo azo sala ke ako kako perdre temps en tout cas na bana na Kachopa na ba chercher serier hein oyo balingi koluka ko lamusa solo penda bana na Kachopa o esika wapi église de réveil et lalisa bango opongi bama batata bandeko bana lisanga te man metena yo moko tara lokola bato lokola ba tiro mali ya sekedi tara bato lokola ba faib pourquoi que c'est vraiment un vrai opposant bon est-ce que bon moni penda za vrai opposant. Et batonde bande kona biso soki bazo ko landa ye ça tout simplement parce que bazan ko ye besika ko kendete tala un opposant qui dit assez partisan que non bo fukama ye moko pa fukami bo berera Yesu aya ko résoudre le problème ya contentieux électoraux awana kati ya Congo. Et vous trouvez ça normal vraiment? Soki azalaki un vrai nationaliste. Soki azalaki vraiment un moto oyo alingi mabele naye. Azali aki nospa na bapayate. Azali un opposant au service ya bapayate. Mais nakanisi vraiment lelo oyo, Hippolyte Kanamba sa pataki mbango.
po alinga kindenga za ko galvaniser la foule ko tina la foule na mot d'ordre soulèvement populaire metana ndenga za ko ko donc ko tambola hein ba mama tata bande ko bana lisangati mate tandenga za ko tourner en rond aza ko tourner en rond maluba ya nguya ya makasi ya ko pesa bato oyo ya za ko tombola bango ezate population so ki balobi boya zolo balé contraire. Donc un décalage total entre yé na population ou bazo konté siri. Donc ngouyé zangi ba mata parce que azo zo mot d'ordre ya papaya. Voilà ba opposition oyo. Donc papaya baza ko soutenir pona ko abortir bande ko na biso ba mama tata bande ko bana lisa ngatuma. Alors donc voilà, maman va tata bandeko. C'est cette fausse opposition vouée à l'étranger que faisait M. Tshisekedi, qui se plaisait bien dans son rôle de trouble fait et qui servait l'étranger. Mbuta Tshisekedi a banaiko sala, il fait l'opposition, mais pas une véritable opposition, mais parce qu'il était au service. Pourquoi les grands maîtres fondateurs de Saint-Matouni? Ah, mais comment comprendre que ses pères, le Paul Kagame, les Museveni, les Akozuma, etc., sont tous devenus des présidents, mais Tshisekedi est toujours resté opposant radical qui joue le jeu de l'étrange. Très bien, moi. Depuis lors, Tshisekedi est vivant. Il jouait toujours le jeu à opposition pendant que. Ninganaye, ou ba salaki opposition, ba komaki ba konzi, na kati ya mboka mwa tata bande. C'est à cause des gens comme de Tshisekedi que notre peuple bantou et notre jeunesse souffrent beaucoup. Il faut vraiment l'arrêter, l'envoyer à Kabiaka Mwanga faire l'agriculture. Voilà le grand maître Fumanda Sebi avait vraiment le mot dur à son égard, ba mwa tata bande. Donc, albi, tara, ba tandengo yo. Bazana tina mon côté parce que baza ko ndorbi notre peuple et senge ko kanga ko tinda bango solo pe na ba kena ko sala agriculture na mboka ba ma tata bande. On se sent année de politique creuse et il a trompé le peuple bantou et a gagné des millions de dollars et il n'a jamais construit une maison chez lui à Kasai à Kabiaka Mwanga. Ah mais 60 ans il y a opposition donc à ça les locaux mon côté, quand on attend d'ako na village naï rien, bah ma tata bande ko bana lisanga timati. Tshisekedi a traité Lumumba de crapaud et il est mêlé dans la mort de Lumumba. Il est le principal responsable de la mort des libérateurs de ce pays aux gens coloniaux belges, Monsieur Kasavubu. Donc voilà, Abi, tara, Moussa Salaki, na époque Oya Salaki. Hein? A traité Lumumba crapo, a se mêlé na kati aliwa ya Mbuta Kasavubu ou azali solope na tout cas le premier président de la République démocratique du Congo. Dernièrement, M. Tshisekedi était en Belgique avec Kyakwama, Vwemba, où ils ont décidé ensemble avec les Belges qui ont tué Lumumba de tuer les mandats semi. La tête chauve, le fils du léopard et l'homme à la soutane jaune. Alors, il faut simplement punir un pareil criminel qui se moque du peuple bantou, simplement en l'envoyant chez lui à Kasai, à Kabiaka Mwanga. Donc voilà. Nathan Wana, en 2016, ça qui lui copa. Nabato na outi kotanga, pour être babi, va éliminer le grand maître Fumanda Nsemi. Parce que c'est un grand visionnaire. Bama va tatabande gobana et sangantimati. De toute façon, et si à la fin du délai constitutionnel, il provoque des troubles avec des nomades Balouba, alors l'infraction est individuelle, alors il faut arrêter ces cadavres qui respirent encore et qui continuent à servir l'étranger par sa fausse opposition de mascarade. Donc voilà, Nathan Wana, distraction Wana. Et vous n'avez pas eu le mal de soutien.
soki distraction wana ya kokosaka bande ko na biso e kobi alo esengeli kokanga kotinda ye na mboka na ye po ke na kotunga opango kuna matata bande ko Alors donc, pour terminer, et tous les nomades de Baluba qui vont bouger doivent être arrêtés, chassés de Kinshasa, la capitale du Congo central, et chassés de tout le Congo central et renvoyés chez eux au site Kasai, Ingeta, Ibobo, Ibobo. Donc voilà, on va surtout bouger na Mokano wana. Alors donc, bako kangape bango. Batini bango soro pe na tuka na mboka na bango na sud Kasai ba ma ba tata bande ko bana isanga automatique donc voilà na Congo die toyo et loko to ko retenir awa ba ma tata bande ko opposition tozana na kati ya Congo tozana pas une bonne opposition c'est pas une opposition ezako ko bundela soro pe na ba imboka mais ezali opposition oyo ezali aki na bapaya donc bango baza ko bundela de makumu ya bapaya bazo bundela makumu na bisote Et c'est pour cette raison, bako yuko kenda li banda ya mot d'ordre, bako ya baza ko pesa bango te. So ki balobi na bango boy, bandimi. Bake na bango boy, bandimi ba mama tata bandeko. Alors, sengeli biso ba imbo kato fungo la miso to yeba, nani o yazali vre opposant, nani parti politiki nini o yazali ko bunde la mabile ma biso, bo somi na biso. Alors, pour le moment, c'est le seul parti politique bundu ya mayala. Voilà ba mama tata bandeko bana kisanga atimati. Maye na memela kibino solo pena tuka na après-midi alero pona ko meka solo pena ko rappeler bino na Congo dieto oyo le grand maître fo mwana se masaraki akomaki et papi alobera ki likambo etali solo pena tuka une opposition vouée à l'étranger kwazala mato ya koyoka esengela ko koyoka mato no mingi na bino baso alors botika na kimia bakulu to kota bizun susu mbala asima tuzo na kati ya Ba numéro na biso ya Congo Bololo. Donc voilà, tout ce qui bino solo pena boko wa ko savourer ko sambira na loyembo oyo tolanda na boke biyonso. Oh tata nzambe mukutulelo. Kala mpeto mana ba Afrika. Asi tilu ye malema Nyambu nyanki tata La tuvo nyambu tafila kana Vyo takumide kani bata Biza watu luloka Biza watu nila tefi Biza watu mkisa Kani Afrika Nyambu masikaka Tata zara Tusila lembo Mkimbangu Nyambu Nyambu basu Mkanda dia kongo kapola Kondo londe mokoro mzai Mahi kwa musulo nga mbandu zanzo Mahi kila nga tenye mkiyati Wenda mose maza koma geti nila Wenda muma bata geti nila pe Wenda kuka vingi kongo geti nila Kata zambia mungu nipajilo geto Masumu mamamale mkila kata Kana vome na mamwaki kutute Kana vome na mandome otsukala Neti kulo bago wale mkila mo Mungu geti vintu muka na fabombe Geti mawazala kwa mani mbuna de Kalimba sisa nisi nyongele kiteso Tata bandi la masisa kongo wango Wenda mose baza koma geti nila Wenda muma baka geti nila Tuka kini kongo geti nila Tata zambia kongo imba kiteto Masomo makoma lembu kila kata Kana kumbe na mamwaki kutume Kana kumbe na mandome otsukala Kati kumbe mbago alembu kila mbono Uwa menga weti kumbanga kutongo
wa manzanga mukumba wena pe ya myone tindila kama kongo tata bana kongo suya lunga wena mose baza kongo tindila wena mama baza tindila pe Dungulu, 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 kabana ba Afrika.